1 à 9, puis Somme 3, 1 à 9. Ils sont nombreux. Quelle multitude s'élève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix, j'écris à l'Éternel et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades des peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Yahweh, tala bamuna na ngai bazali ebele. Bato ebele bazali kobundisa ngai. Bato ebele bazali koloba mpona ngai te nzambe ya kobikisa ye te. Kasi yo Yahweh, ozali barrage na ngai ya komibatela na baflèche. Ozali lokumu na ngai olongisaka ngai. Soki nabeleli Yahweh aya kosalisa ngai, apesaka ngai eyano wuta na ngomba na ye ya bosantu. Nalalaka mpe nazwaka pongi malamu. Mutu moi Yahweh abatelaka ngai. Ata bato koto na koto bazingi ngai, nabangaka bango te. Yahweh bikisa ngai, nzambe na ngai kotela ngai. Yo moto obetaka banguna na ngai na matama, obukaka mino ya bato ya mabe. Yahweh yo moto bikisaka, benisa bato na yo. Amen. Isungi epai na nzambe ezali bien. Bato baofundisa yo, bato bazotelemela ngai na yo, bazokanisaka nzambe akosunga biso te. Alléluia. Amen. Monde atene bezokanisaka nzambe akosunga biso te, benzoka basali nini? Aussi isungi eza epai. Amen. Alléluia. Amen. Bine David azosala mabondeli oyo. Kwebeka ke kolo mutambikisa. Amen. Alléluia. Amen. Bitumba oyo etelemelaki vi na ye, mayeba ke Yahweh mutakobikisa ye. Alobi Yahweh tala bangunia na ngai bazali ebele. Bato ebele bazali ko bundisa ngai. Alléluia. Amen. To bangunia David bazalaki ebele bien aimé. Alobi na nzambe tala bato ebele bazali ko bundisa ngai. Mon frère ma sœur, muto akolobaka na bangunia te na sena moya posi. Alléluia. Amen. Diable azali ko bundisa biso tout le temps. Diable azali ko sangana ba esprit ebele, milimo ebele bazo sangana. Na tina ya kobundisa biso ya kotake biso po biso mone longa te. Alléluia église. Amen. Mais donc mone longa parce que nzambe azali. Alléluia. Parce que nzambe azali bato ebele basangani pona kobundisa David, kobebisa misala David, kobebisa makambo ya David. Eza pende moko na vie na ngana mon frère ma sœur, bato ebele basangani pa bundisa biso, pa bebisa biso vie, pa bebisa biso misala, mais nzambe na lola akolongisa biso. Amen. Alléluia. Amen. Et tumba na ota ozo senti ke makambo ezo simba te yaka koluka nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Nous sommes les locaux qui sont boités dans la vie, nous comprenons que le combat est télémi, tellement la prière, banda koluka nzambe. Ok. Batebele bazali koloba mpona. Batebele bana David ke nzambe akobikisa ye te. Nzoka bakosi. Amen. Nzoka nzambe za ngamba David. Amen. Nzambe obikisa David. Bien mais tant sur la situation sur les kanango boy. Batu mingi bakatani nzambe osalela ete. Nzamba obikisa ete, nzamba obundela ete, nzamba olongisa ete, baza bakosi. Amen. Alléluia. Amen. Baza bakosi mon frère ma sœur. Amen. Nzamba kolongisa na kati ya bitumba so telemela yo. Amen. Na kabisa tena na kati na fina yo nzamba kolongisa ma. Amen. Quel soit combat, Dieu so umela men nzamba kolongisa ma na citation na yo, nzamba kolongisa yo. Amen. Alléluia. Amen. Tant que senti makambo ezobeba, o senti makambo ezosimba bien te, o senti bitumbe komi na ndaku no, bitumbe komi na makambo na yo telema. Amen. Tant que bien be on a que nzamba obikisa ete, to kanye bona maladi nzamba obikisa ete, to bebisi le makambo nzamba obikisa ete, to bebisi misale nzamba obikisa ete, bazokosa. Amen. Parce que kati na ngana olisunge zo te panza. Na likambo na ngana nzambe le mtakobikisa biso. Amen. Nzambe pe mtakobundela biso. Nzambe pe mutakolongisa biso. Etele mabo.
azali barrage na komi batela ba flèche le coup na ya longi sakaye mon frère ma sœur les vraies sécurité na ngana nzanza amen yenda sa barrage na ngana mon frère ma sœur et tumbe ko yema nzamba ko batela biso amen ma bende ba ko cheme nzamba ko bunda so bitu pa ko batela biso alléluia yende linga nzamba za la barrage na yo azala na sécurité ya ndaku na yo ya vie na yo ya bana na yo ko linga te loko songolo pakaleza yo la sécurité linga nzambe amen alléluia parce que soki nzamba za sécurité ya vie na yo aza barrage ya vie na yo ata flèche ye ekota amen alléluia ata monde ya ténèbre etelemeli yo nzamba kolongisa yo amen yenda asala barrage na biso bien aimé na kati ya bitumba na kati ya baproblème na kati ya nyonso ezoleka na monde nzamba azala barrage na biso ene baépidémie na esili te baépidémie ezoya lisusu alléluia molimo na nzambe esi etalisa ke baépidémie ezoya lisusu na monde entier tomoni épidémie ya corona tomoni ya bagrippe esili nanu tomoni mwata bato bazwi mwa kimia bato bakanisika esili diable aoprépare su mosusu lisusu alléluia azoprépare mosusu mpe bato benzamba akozala toujours barrage na biso mon frère ma sœur nzambe akobatela biso lisusu yango namoni kangama na nzambe mipesa epai na nzambe sepelaka na nzambe ntango nyonso na bomoi na yo lukaka nzambe ntango nyonso na bomoi na yo zala ntango nyonso moto ya losambo betela kolo maboko soki napeleli nzambe ya kosalisa nga akopesa ngai eyano wuta na ngombani ya bosambo yomoni yo mpe fo belaka nzambe mpo nzambe asalisanga na likambo na obelelaka nzambe ya koyanolaka yo na pome na obelelaka nzambe ya komimonisama na kati na yo alobi soki nabeleli nzambe david azobelela nzambe tout le temps parce que azolaka mokili eza na bitumba bato bazotelemela ye baplan ndenge na ndenge eza ya mabe yango moni vi adelekita chaque fois azobelelaka naye azobelelaka nzambe tout le temps alléluia parce que nabike soki nazobelela nzambe akotindelanga lisungi wuta na lola belelaka nzambe ntango nyonso mon frère ma sœur deva likambo na ngai na otobelelaka nani nzambe yende aza mobikisi ya solo yende aza mobundeli mpe ya solo babitumba oyo david azwaki bien aimé bacontre attaque oyo david azwaki soki nzambe azalaki te david asisa mission te alléluia babitumba oyo david akutanaki nango na bomoi na ye na ta nyonso ya pouvoir na ye soki alukaka nzambe te bien aimé alingaka accomplir mission na ye te mais soki david alongaki parce que akangama ye toujours na nzambe amen azala kobelela toujours nzambe quelque soit likambo banguna bakosangana bamboka esangani ebundisa ye mais soki atelemi alobi nakendaka kobunda etumba oboye te nazonga nano nakendaka kotumba mbeka nakendaka kofukama nakendaka koconsulte nzambe nabelela nano nzambe nasambela nano soki nzambe apesi nzela nsima na bibile etumba wana alléluia amen david asambela kolota se david kende ozolongo monaki amona azolongo force ya david ezalaka epai na nzambe alléluia kisi ya david ezalaka nzambe yende azalaki kisi ya makasi ya david yende alongisi david na bitumba ya ndenge na ndenge bien aimé linga nzambe azala kisi na yo linga nzambe azala makasi na yo linga nzambe azala nyonso ya yo alléluia amen soki nabeleli yawe asayeli akotindele lisuni na ngomba na ye ya bule bileme kuna aza na mpona kotindela biso lisungi alléluia aza na koatindela réponse ya likambo na yo nyonso ezosengaka yo moto obelela ye yo moto oluka ye yo moto bakala kolokalize ye dispose ta na yo na prière alléluia sois sérieux à makambo na yo sois sérieux nango tala ke eloko ezomarche te eloko ezosimba te eloko esali boye eloko ezongisi boye nakota na profondeur ya prière nasola lisolo na ngai na nzambe alléluia ntango banda kosola yo na nzambe nzambe wana koya na ya parce que aza bolingo mpo na ngai na yo azobikisa biso bakoza bolingo na ye alingi biso mingi pour ça assembler la combattre
Comme ça, ça peut être que ma maman est timbatée au panier quand il y a takara. Au tika diable matin au thé. Amen. Quand Zambé. Amen. Belle la Zambé tout le temps. Amen. Tant que monde a créé pesate. Waka mabolongo na se. Mais on est qui c'est malam pona yo. Amen. Waka mabolongo banda ko belle na yo. Akoyanola yo. Amen. Azanzambo ayanolaka. Amen. Azanzambo ayokaka. Amen. Soko beti akoyoka Amen. akofungolela yo. Osengi akopesa yo. Amen. Eza la délivrance basenga ngwe pa nzambe. Amen. Nzambe kangola ngai. Kangola bana na ngai. Kangola libota na ngai. Kangola mboka na ngai. Kangola. Yesu akaya kokangola. Amen. Alléluia. Amen. Akaya kokangola yo. Soit vie na yo sérieux. Amen. Soit makambo na yo sérieux. Soit bitumba no sérieux. Amen. Kolekala mo be likolo kolote. Quand na profondeur comprendre quoi ça ko combat na bele ya neuta na lole sala nini. Eya ponga na kamata na lo na longa. Amen. Abina lala kapina zwa kapongi ya malamu. Mutumo epenza mbao sa nini. Robati. Ya mo tozana tu ya kolala. Amen. Mukanisusu. Amen. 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 Nous donnons la droit photo là tant que là l'injamba va battre la biche. Amen. Alléluia. Amen. Si vous avez l'assurance dans Nzambe, au tien lika dans Nzambe, tant que là likola ko battre la yo. Amen. Donc on peut kotana okola mukalisu, lisusu ya mwana takola la pongi pe na kola mukalisusu. Amen. Alléluia. Parce que Nzambe déjà pour battre na yo, na ba personne musu ba combien on dewa. Ba musu pongi za battre la bo. Nani wa ko battre la. Diable alongola opongi pona nini. Est-ce que ça va que Nzambe kwa pola la pongi faut kola battre. Amen. Parce que comment tenir bolongoli opongi se trouver en normal. Alléluia. Comment la couture là la rato ça ka somni o trouver en normal. Na buto so la te ba demo ba so ya ko troumater o se trouver en normal. Fukama sambela. Amen. Alléluia. Amen. Fukama sambela parce que c'est ngelo la la pongi na kimia. Mutu atendike na nzamba kolala na kimia akolamuka na kimia yo butu olala kate ozo fungula badali na butu ozo lia biloko sanité la kati ya badali. Est-ce que c'est normal? Alléluia. C'est normal te yo butu nzamba sali butu mutu alala yo likolala te ozo telengana mokili momba na butu okolala te ozo telengana parce que konso ba pesio okolala te pozwa mbongo konso ba pesio olia biloko mabe na kati ya badali pozwa mbongo. Non. Amen. Nzambe apesa mbongo na condition. Amen. Alléluia. Amen. Apesa jamais li pas la condition. Amen. Au moins que dia balingi yote. Amen. Parce que butu ba sala pour mutala. Nzambe akeli butu pour ngano tolala. Tolala na kimia akobatela biso tolamuka pe na kimia. Pour atteindre yo lali ange ya Nzambe azo camper tout autour na yo. Alléluia. Mutu azo banga Nzambe ta la l'ange ya Nzambe aucun light. Azo camper tout autour na abenga la Satan. Oya ko simba te, ko mekate. So dia benga beto lo mona butia ye abenga ni ko simba te. Tika la aza ya Nzambe. Ye ngolo Nzambe za likolo na ye. Nzambe aza na posa na ye. Nzambe azo linga ye. Omoyo bete flèche exact. Alléluia. Amen. Mais yo dia ba ola li sauter na butu. Zonge pa Nzambe ola na butu. Alléluia. Amen. Zonge pa Nzambe ola na butu. Luka Nzambe ola la pongi. Amen. Ulingola lofuka mo sambelo la lipongi na. Alléluia. Alléluia. Amen. Ndamuki na buto kufuka mo sambelo la lipongi na kimia. Amen. David ola la pongi na kimia. Mais mutu na bitumba tout le temps baso lukaye, tout le temps bamboke so sangana. Nini ya kokwesa ko continuer, nini ya kokwesa mais azalaki na assurance pa ya Nzambe ya kolala pongi na kimia. Ayebeke Nzambe ne mobundela ye, Nzambe ne mutakota ya yaka makao. Ya pese like pa na Nzambe, ya fuka mali boso Nzambe, ayebisi Nzambe na muta mabe. Na muta masungu. Yokela makaka Mawa. na bongi ta koti na repentance. Vie à repentance, on a mutu c'est très important. Amen. Songa na repentance c'est pas Nzambe. Amen. Lisungie koya. Amen. Songa na vie à repentance. Moi na Nzambe chaque jour faut ça repentance. Amen. Tant ozo fuka matuta tant ozo fuka mo banda ko sala Repentance. Alléluia. Amen. Mutu akoloba kaza mosungu kitele. Asante. Amen. Songa la vie à repentance. Il faut la repentance tout le temps. Azondi mama bene ya liboso ya Nzambe na sali mabe.
na miso na yo moko nasali mabe epai na yo moko David ondima ngo lelo bakretien balinga ondima mabe basali Alléluia. Lelo bakretien bamona ke basala mabe te non toza tobongi te tokoki te. Alléluia. Amen. Tozongaka na repas La repentance. ntango tozonga na repartage tozobondela tozolela mawa na nzambe ntango tolala pongi ya kimia. Amen. Alléluia. Amen. Tolala pongi ya kimia. Betele maboko. Ata bato nkoto na nkoto bazingeli ye. Ata 10 000 personnes. Ata 1000 personnes. Ata 100 000 personnes. Ata combien bazingeli ye abanga te. Amen. Pour dire que ça c'est pas nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Also banga te pas na c'est pas nzambe. Ya mone sa nzambe kote la ngai. Amen. Bile mesinga nzambe kote la kona bitumba. Amen. Le banga nzambe kote la ko tika na fardo na yo moko te. Ko tika na moko bunda yo moko te sa nzambe yaka na bisungi, yaka kote la ngana bitumba. Amen. Yene mtakote la kabatu na bitumba enemi. Soko la kote la bitumba komono ka elonga. Amen. Alléluia. Amen. Asenga na nzamba kote na ye. Bangunelo bakosanga na ta combien. Basangisi ba force ya veni ya quartier ya famille ya butate ya mama ya ba connaissance. Bakoyo ko sangana basalo mabe. Mais soko sengi le sunge pa na nzamba. Nzamba opatsa ba. Amen. Nzamba ko panza bango bien aimé. Tika dimanche lelo kola panza bango. Amen. Kola panza bango nyo ba. Amen. Nyoso basanga ni kuna ko biso nzamba panza. Amen. Apanza panza na kina. Amen. Yenda za le sungi na biso. Amen. Ya kokote na biso na kacha bitumba bien aimé. Tozana bakoma mais yeso ya kokote na biso. Amen. Donc quand tu tenais ba bini nzamba osunga ete kola kotika likuta sungi pa nzambe za ezali. Na tina na ngalo lisungi eza makasi. Yesu amekote na biso na bitumba. Amen. Plan so dia ba kote na biso kokote na biso. Ba teke so dia ba kote na biso kokote na biso. Alléluia. Amen. OK. Yo moto. Amen. To beta ka bangunde na ngana matamu. Muta ko bendelo bangunde na matamu ezaka Yesu parce que yo ko beta bangunde. Abiyo mto buka ka mino ya bangunya. To fuka ya buka buna bangunya. Il faut benda ba opela matamu. Peso senga na nzambe abenisa batu na ye. Esengeli nzamba pambolo benene. Amen. Nzambe esengela kwesa banguna na Amen. matama apuki minu na bango afrape bango ba forme ni surtout ala pamboli biso. Amen. Li pamboli ya sole uta ke pa ina nzambe. Amen. Ya bidef sa nzambe benisa batu na yo. Parce que comprenez que li pamboli ya beza ya nzambe. Ya nzambe. Tika kola pambolo. Amen. Yesu akopambola yo ikamusa. Amen. Akopambola. Amen.